Que la paix du Seigneur soit avec vous. Bienvenue sur RTDA Radio Télé Dieu est amour. La radio qui nous fait du bien. La radio qui nous donne la nourriture à l'air qu'il faut. C'est bien votre humble serviteur, le receveur de Dieu, le couple Samba. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Nous sommes bien sur notre émission Non au divorce spécial 8 mars. Et je sais que vous êtes là, nombreux, en train de suivre votre émission. L'émission qui va nous bénir. L'émission qui va nous faire du bien. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Laisse que la paix du Seigneur soit avec vous. Nzamba pambola bino bande kolangai. Bana na nzambe. Tozana pona kolanda émission autour non au divorce. Mon frère, ma soeur, je pense que l'autre n'est pas encore là. Il serait mieux, mon frère, ma soeur, au sala esine. Le loba était et bandi, makamongo enge banda. La continuité, il y a un message à lobby que la servante de Dieu, la prophétesse Georgine Samba a bien commencé. Spécial 8 mars. Spécial 8 mars. Papa, vous êtes là. Maman, vous êtes là. Que Dieu vous bénisse. Voilà, avant de commencer, d'aller plus loin, je laisse la parole à la prophétesse Georgine Samba. Amen, ma besoin de prière d'ouverture. Maman, vous la parole. Shalom, Zamba Pambola Bino. Toza Kobondela na Kombo na Yesu Masia. Tendre Père, nous te bénissons pour ces moments merveilleux au Pessibiso Makoki. Et on pousse à la liboso na yon Zambé, nandela na émission Oyo non au divorce. C'est notre que eza na ebele na bana na yon Zambé, basali na yo, Oyo baza kolanda biso na nkonga Oyo Zambé. Tikete tozala lipamboli pona ba onyo son Zambé baza kolanda biso. Yo chama lo bakati na biso. Totiki moma o na maboko na yo. Zala na centre ya émission Oyo. Partout Oyo moko na moko aza kolanda émission Oyo. Tika ete nzambe, bonzambe na yo ezwa esika. Peto bebisi ono so eli plan ya ténèbres na kombo na Yesu Masia. Régner kati na biso na kombo na Yesu. Nde tolobi amen. Amen. Amen, amen, amen. À vous la parole, maman prophétesse. Oui, shalom papa Samba. Shalom papa Samba. Shalom mes chéris Ntela. Ah ouais. Zamba zwa lokumu. Vraiment, bwana bandaku biso to akat ne studio. Eza mukolo kitoko oyo epesameli biso, epesameli bino. Nzamba sali biso ngolu. Namoni ke boza vraiment ebele, boza pende ebele na radio na biso RTDA. Boza kolanda biso na YouTube. Nzambe amona bino, apambola bino. Eza émission kitoko lelo. Toye non au divorce. Eza émission oyo epesamaka en couple. Ou epesamaka na papa Samba. Mingi na papa Samba. Ngai pe esengeli na pesa kango me. Mingi muta pesa kango na papa Samba. Mais soki toyaka mingi en couple. Alors, ngai na pesa ka émission femme porte bonheur. Tozalaki na émission ya lobi tolobaki eza eyaki émission moko spéciale 8 mars. Émission yango topesaki mbela ke tokokoba ngo lelo nasi boza ebele bozela cadeau na ngai nzamba pambola bino partout bozali ngana dévoiler cadeau na ngai lelo nzambe yangolu asali biso bolamu lobi tolobelaki eloko kitoko o ezalaki thème na biso na spécial 8 mars. Oui, lelo eza le 8 mars yango yo. Et le 8 mars yango ba mama ebele bazui déjà ba cadeau na bango. Ba mama ebele pe bazui ba cadeau te. Kozana mawa te po yo zui cadeau te. Po ete papa koki kopesa yo cadeau te. Oh yo zela ki ozwe pa papa. Yango te yo zui. Ozela eba peso li puta super. Papa sombeli yo métrage moko yo lingi yango kutu te. Ozela ki ba peso eloko moko boyo ozela ki papa yeli yo bouton. Papa yeli yo carotte ka moko. Papa yeli eloko moko yo sepeli na yango te. Alors, nalingi ngala yo lelo to pambolama. Na taki téléphone ouvert lobby, pe lelo eza kokoba. Na ebita bato banda émission, thème na biso lobaki,
quel est le vrai cadeau que le mari peut offrir à sa femme? Teme na biso eza tellement motuya, cadeau nini ya kitoko oyo eza précieuse oyo mobali akoki ko offrir epai na mwasi na ye. Cadeau oyo eza précieux, eloko ya kitoko bakoki kopesa yo oyo mobali na yo akoki koffrir yo na mokolo ndeti ya boye lelo le 8 mars. Ezokende mpe na suka mamso olali na kanda banda lobi bolobani te na papa parce que cadeau eza te. Alors nzambe alingi nga na yo lelo topambolama. Nayebi te eza na bamama mosusu tosolola elobi, nayebi te nalobaki tozala na biso mpe na baillimité, totiaki oyo ezalaki telefone na biso, topesaki numero oyo eza ke bokoki kobenga biso mpona koyeba koparticipe na émission. Eza na ebele baparticipaki te, bamosusu bakote na bango mpe bakokaki koloba te. Alors tobeke toteyaka femme porte bonheur. Et na femme porte bonheur sengeli bamama mpe tozala bandakisa na bandako. Alors question oyo alobi na monaki alaki mokuwa bamama bakoki korépondre te. Nabaki bamama bobenga nga ata na nsima na yoka ata kombo bakado na bino ata kado papa pesi yo. Mais ezalaki mwa pasi lobi. Émission yango oyo ezobanda, émission yango oyo ebandi, bamosusu yo olingi obenga ngai oyebisa biso ke mama opesaki biso question lobi nga kado na nga nasi nazwaki na oseka oyo mosusu bapesi kado munoko ekoma nti na suka koseka bato nyonso bamona ndenge aza koseka. Alors téléphone eza ouvert, toza na 07 53 11 01 71 ou 71. So obengi biso siko opesi biso oyo ezali kado na yo, biso mpe tokoba émission. Donc soki lobi okokai kobenga biso te eke yo ozwaki kado te yango moyo okoka kobenga ezalaki te, benga biso lelo. Soki mpe yo ozwaki deja kado na yo, benga biso. Soki mpe yo ozwi kado te, ozelaki eloko mo papa pesa o kado, mapesi yo yango te, benga biso. Bozozelaka na mpe nalakisa bino kado na nga na kado moko ya mutu ya lelo o bakapena soki kake kokweya. Donc kado na ngai nayebi te soki bamama lelo basi babongamaki moko abi mama tokokabola kado wana, biso nyonso tokokita lema tokoya ozwa kado wana. Alors kado wana lelo ekosala bato ebele mitema pasi. Naboyi deja yo yoka motema pasi mpo kota na kado na nga, me nazosenga yo sikoyo yo yebisanga oya yo mamsu oya yo na yanga ekokani. Alors téléphone eza ouvert, nga na yo benga soki oza na kado ya oloba, benga soki oza na likambo ya oloba avana pe papa samba maloba tozela nano moke tokoba toyoka nano o bino bokoloba bongo biso tokoloba. Wana posa na dévoiler yanga na pesa bino pe na lelo nga na oloba o yanga na oloba papa samba okanga te nga na oloba. Donc longa papa okanga te nga na oloba, mutu na mutu aloba. Malobo mboka bino toza koyoka bino. Nana robanda. Oui, le téléphone est ouvert. Téléphone eza kofungwa mandeko. Soki lobo kotaki émission olandaki mais tokokoba tolbite ke tokotanga makomi na nkolo te. Tokotanga tokokende mosika mais enlever des rideaux mama lobe bandina no pa na yo ndeko. Oyebi ke lelo eza benda bika lelo nkita mama lobi lelo nga na kopesa mokongo. Eza nkita ata lelongisi ekangamaki mama. Elongisi ekangamaki mama. Chérie, comment ça va? Mama bebisi elongi. Est-ce que ozwaki to ozwaki te? Yaya soko zotala elongi na nga nde ekomi ya mama na ndenge ekomi lokola te tumbaku na monoko. Pona nini kado azwi te? Papa ye mama zokengela ye na sachet to nini moko ye moko maboko na maboko. Papa lelo pe weekend osiseki 12h oyeli mama nini? Oyeli mama nini oyo mama asengaki yo? La question a été posée et la question est posée.
quel est le vrai cadeau que le mari peut offrir à sa femme? Bien aimé, ngasi na pesa ki yanga ntama. Banda kala na pesa ki cadeau na nga. Ako dévoiler yango. Amen. Bongo mama yo lobaki oya kozwa yango ya kokabula yango ya kozwa. Amen. Kokapi komema yango. Alléluia. Bien aimé, téléphone eza ya kofungwama 07 53 11 01 71 ou 71. Ah là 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 là. Maman kotanga passage mon côté. Shalom, shalom, shalom. Tozo koba émission na biso, namoni ba mama boaka kilo. Enga na lingi boa kilo te parce que c'est émission. Vraiment lobi totanga ki na 2 Rois chapitre 4, totanga ki verset 8, tosukai na 11e verset. Alors, kuna balobela ki biso mwasi oyo la tsunamite. Mwasi azali komona na ye o ezaki Élisée koleka. Amoni ye na miso ya bonzambe, mwasi alobi te esengeli na ngai na solola na mosai na nzambe oyo. Na yebisa pena papa parce que namoni muto azoleka wa. Azwaka ata mwa eloko akolia atangu azoleka, amela ata mai, azwaka ata makasi po e permettre ye akoba nzela na ye, pa koba musala na ye. Mama azwaki likanisi ya malamu, apropose mobali na ye, mobali andimaki. Mama toloba elobi mobali andimi na facilité ya kopesa mwasi nzela atelaka mobali biloko, atelaka mwa mobali wana maya omela, mamsuma no pese maya sukula mwa makolo alembi apema. Donc mwasi wana banda ekosala yango. Alors mobali na pesa ki yango na bopete. Comment mbala ko pesa eloko ya ndenge wana, nzela ya ndenge wana pa na mwasi na inkoni oyo ayebite. Ya mibale. Mwasi alongwe na niveau ya olesa mutu, ya kopesa mutu maya mela, ya kopesa mutu kiti ya pema, amatisi niveau mususu ya kopesa makanisi batonga chambre, bazwa mbetu bacha na chambre wana, bacha mwinda, bacha kiti, bacha mesa. Mosai na nzambe alalaka. Soka alie asalaka ba sieste ou alalaka. Tala siko niveau wana. Papa wana bazeka yena mwasi ne na ndako. Donc so papa déplacer mwasi otika na mosai na nzambe. Alors mama toza na poko lelo. Est-ce que papa oya yo akopeso nzela otika la kaka yo moko na mosali na nzambe na ndako? Bakopeso nzela yo moko otika na ndeko mobali moko na ndako ou na muninga mobali na yo, bokoyepe kolala ndako mobimbali kambu pele kite. Okoyi kolalaka na ndaku moko na ndeko mobali na yo, mobali no voyager, atiki mobali ndeko na mobali bozalaka na ndaku, bino bibale kaka, bokolalaka pe ti mobala koya pe loko moko elekite. Tala émission na biso esika ezali. Siko papa ya lolenge wana. Tolobaki aza papa lolenge nini? Pe mama oyo wana aza mama lolenge nini? Oya komi na makanisi batiela mosali na nzambe mbetu, e mosali na nzambe wana ako kende na ye u mobali ne pa kozala te, e kokoy osama pe balali ndako mobimba bango mibale na mosali na nzambe, meloko eleki te na mama ya lolenge wana. Alors yango ndeza penza émission na biso. Nalobaki kado nini ya kitoko oyo papa akoyi kopesa epai na mama. Alors ba mama bokoki na bino te, lokola bokoki na bino te, nga naza kokoba émission. Papa Samba. Maman prophétesse, nga naza na mwa question retourna. Lolenge mama oyo babengi ya distinction. Ye ake kotoba pa mobali na ye. Batonga chambre na ndako na bango. Po ete papa wana mosali na nzambe wana ayebaka kolala kuna batie nyonso. Est-ce que abandaki komonela papa wana te mobali na ye? Est-ce que maman wana ya distinction azali na mayele mabe te? Ce n'était pas la trahison dans leur foyer. Parce que tout le monde a un couple belé,
Et ça la base puis balata la mon pantalon le quoi tout ça na poto maman commandé na pantalon réseau kaka hiver. OK ko lata pantalon wana na sens que adomina rapé mobile. Les mususu na l'époque na bango pe hiver ezalaki pour Bible lobel pe makambo hiver. Est-ce que papa nazalaka yuma te papa wana bana ko monele te pour ce temps na makomi le biki no papa nazalaki na champ na ye. Est-ce que il n'était pas nourri par ya maman wana le souba bana ki 100 mètres na yebite soki réponse nyoko pesa biso. C'est un peu louche. Comment avec beaucoup de facilité papa ndima batonga chambre pour na papa wana mosai na nzambe aya kolalaka allié elongwe na kolia elongwe na libanda na sanzete ya baoba ekoti na kati akoti livement na kati ya ndako donc yaka donc bozwi na bino lio botie na kati ya ndako papa pandimi na ye le mosu mpe eli kaka kazaka azali ni colonel Élysée le mosu azali ni colonel bali kointimide peut-être influencer mpe mwasi wana. Donc question ezali trahison te ou abandi komonela papa wana te papa bana te mpo batia 100 mètres. Voilà ma question. Question no kitoko papa Samba ozotindika mbangu na bimisa menga na bimisa seke na asiko te po tant yo tindika mbangu na bimisa seke na ngai makambo na linga na loba na poko lelo umela te na lobiangu. Alors papa wana mama monela aeti. Ah bon? Papa wana mama monela kaeti obisa na ba mama ebele ba monela pe ba papa te e pe ba papa msoko ko monela eti mais pas ezane loko moko oye bande ko tindika papa wana andima ba propos ya mwasi na ye. Donc c'est-à-dire mwasi wana aza lolenge ya mwasi nyonso te. Donc mwasi wana aza penda rechercher au balobi penza ke c'est lui qui trouve une femme, trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Donc papa na penza abaki ya mwasi openanga na kuta babengi mwasango mwasi ya distinction. Donc mwasi ya distingué parmi les femmes. Aza likolo ya basi. Aza mwasi lokola mwasi nyonso te. Donc aza na ba qualité moko oyo eza pena na kati na ye oyo papa wana akoki kopimela ye eloko te soki asengi ye. C'est là na maman prof. Voilà. Pour yo lobi aza lokola basi nyonso te. Voilà. Aza lokola basi nyonso. Donc yo pe okokota no mobali mona ndako Bon. Donc okozo un peu muto totongile chambre osali na yo pe. Oui. To yo kokosala on te po lobi aza lokola basi nyonso te. Oui. Siko yo loko nini kozanga po tonga pe chambre na kati ya ndako. Oui. Ngana kokotonga parce que tozolobe la femme porte bonheur, tozolobe la femme à distinction, tozolobe la mwasi oyo azana ba qualité moko kati na ye. Webi mwasi o batiki 11 ans avant dia zeli pe mubali 11 ans avant kutunano 11 ans eloko eleka te mais 11 ans payé mwasi pa avant dia zeli 11 ans akutani pena mubali na ye makamu nyonso esalami. Donc c'est-à-dire mwasi opaza na capacité ya otonga pe chambre avant disi pe mutu alala pe na mutu ango balamuka pe ndaku moko mais loko moko ya mabe eleki te. Donc pona koloba ke bana basi ba mama nyonso bien mwasi nyonso aza pondu te. O kasuki ntaba monie il faut alia ye. Obi pondu mususu omona ngota bazomona ona musika lobike nana posana ke olia pondu wana. Mais nazo koma te po bakangi ye na singa pondu eza musika. Donc moyen ya kolia pondu wana esate. Donc mwasi aza na qualité, aza na ba qualité moko kati na ye. Alors mobali na ye akoki kopimele lo côté. Donc mwasi ndenge wana soka singi service moko epai na mobali na ye. Lokola mobali na ye bien akopimela ye eloko te. Na bité baba sa masoki na répondre yo
na question na yo. Exactement, au répondre ngai na question na ngai, je pense que le col est bien capable de kokoka. Si comme mobali yango pandima ndeti ngai. Oza si que ndeti nga na kondima vraiment. Oui, nga naza sûr que papa Samba ondima. Pourquoi papa Samba ondima? En tout cas lelo eza émission mo kitoko. Yebisa ba maman na ba koti te ba kota, ba fiancé bo Olanda biso nazalaka pe fiancé. Mais fiancé lokola ba fiancé nyonso te. Nano kota te déjà pondu no si babuka ngokala te. Babuki pondu bakiti na linioko te. Donc ba dévoilanga mo na kati ya ndako ya libana. Donc tale lokola lingi koloba. Ngape na o papa Samba okoka pourquoi? Papa Samba zo voyager alobi ndenge eza boye na otika mwasi na nga pa yaya na nga te ya mobali bien ya mwasi pa bandeko na nga te pa famille na nga te mais na otika mwasi na nga epa ya pasteur na ye alalalala abi na otika mwasi na nga epa ya ba pasteur epa ya pasteur na biso. Est-ce que tala mama po Olanda nga pe papa po Olanda ma msupoza pe mosai na nzambe batikela mwana batu me makambo echanja. Papa Samba kalikila lobi te. Pasteur na biso te ya libale eza bien. Siko tala bana bazo te ya non au divorce. Donc moi on donne ce qu'on a. Papa lobi mwasi oyo na kotike pa mutu moko te ka bongo na otike na famille te poko ta ke tambolela msumu ta ozala te. Fona tike na maboko ya Mose na Nzambe. Atika nga na maboko ya papa nanga. Alors atiki biso na maboko ya papa, atiki nga na maboko ya papa, ake na ye. Donc mutu ake na ye, atika nga pe na vandi pendant 11 ans bisika wana, na ye ko rejoindre ye, na ye na nga pe bien. Donc pona koloba ke papa Samba ko kokoka, nga na tonga pe na proposer to tonga chambre et mutu pala la na ndaku na biso, eloko moko pa mabe ekoleka te. Nzamba pambola yo po esalama na mibali nyonso te ka bala mwasi na yeke tikala pa mosai na Nzambe tikala pa muto parce que so yebi pe mosai na Nzambe ana te o tikile pe mwasi na ote ye pa lo bane libale eza bien na lela chérie na nga Dolphine mutu na chérie na ye. Donc ozomona lokola ye mutu na chérie na Nzambe na bosana ki lelo pe 8 mars donc église des amours et ATT et bota m'appelle le 8 mars. Donc lelo va fêter le 8 mars anniversaire ya église. Donc pour na kolobake mutu na chérie na ye. Donc atika kingai et pas mutu alobaka ke mutu na chérie na ye. Donc ko azana oya ye ako toucher ntaba mutu te. Après pardon ko toucher pondo mutu te pour aza déjà na bilanga oyo ya ye. Donc na ko toucher bilanga mutu te. Siko yo batikela o bilanga batu. O toucha, o lialia, o silisa. Tala mate na biso poka na lelo. Pola pambolo papa Samba. Merci. Que Dieu vous bénisse mes bien-aimés. Vous allez kolanda biso na etandoike na radio RTDA. Vraiment c'est une émission très fantastique. Eza pona ko sunga biso, ko sunga pe ba fiancé. Ndeko na ngai toza na likambo oyo ya le 8 mars. Tebi ke ezali mokolo ya ba mama, pourquoi pas ba papa ba participer. Yango likambo pe ezali te. Nini mama oza kozela cadeau epa ya papa. Papa pe cadeau nini oza kobongisela to bongisela ki mwasi na yo. Tozoloba non au divorce. Mais bien aimé, boyebi ke na occasion oyo et qu'on a la paix mal nécessaire. C'est-à-dire, il y a un moment où le peut diable à kotaka pour na ko mwangi sa mabala. Pour na ko baby sa ba foyer abatu, ba couple oyo ezali affermité. Surtout na basi oyo baza toujours na sentiment ya mokili. O baza toujours na posa biloko ya mokili. Na mibali oyo pe baza maboko makasi. Eza problème ndeko na ngai. Parce que lelo tozo passé émission oyo boyebi te toto yebi te combien de couples lelo za ya kotengama, combien de couples aujourd'hui eza déchirés à cause ya ba cadeau, à cause ya ba cadeau mes bien-aimés.
Voilà pourquoi nous voulons savoir quel est le vrai cadeau que le mari peut offrir à sa femme. Bien-aimé, nana lobane loko moko, joana na te ya kiango. Oyebi, tango mobali yo bali mwasi. Soko lingi mo mwasi na yo, azala ya batu nyonso, ezo dépendre kaka na yo. Soko lingi mwasi na yo, makolo ezalaka piaya, koto ya koti ya bimi, ezo dépendre na yo. Soko lingi mwasi na yo, azala moto ba fête, ezo dépendre kaka na yo. Parce que mwasi, akoko bimate alata robe, une soirée, atia obate ba marenda, atia ba rouge baiser, abimi ake fête papa tikali na ndako. C'est-à-dire, c'est quelque chose, la femme a pris ça auprès de son mari. Mobali ndem tapesi yango. Azui guana et pas mobali. Soki mobali omesana makambo wana te, moi c'est pas banoko kende te. Je voulais dire ceci. Avant que moi je puisse me déplacer, mais bien aimé, j'étais quelqu'un qui aimait beaucoup les fêtes. L'invitation est belle. Mais, natikala komema mwasi nanga na fête te. Nakendaka fête nga moko. Nazongaka nga moko. Nabanda kolangwa nga moko. Nabanda kenukubi na nga moko. Nabasi pe alibanda te. Voilà pourquoi esunga pe mon épouse. Atia kozwa pe goût ya fête te. Azwa pe goût ya kobima te. Azwa pe goût ya eloko moko te parce que na memela ye na ndenge nzamba banaye kooriente nga, na memela ya ndenge oyo nga na banaye kozwila. Mon frère, lelo oyo couple no ezokota mobulu. Et comme une intervention bana kosalama. Pour peut-être papa, yonde o mesensa qui est mabe, o lakisa qui est mabe, o so pese cadeau ya mabe. Mais il a fallu opesa kaye cadeau moko ya bien. Opesa ke cadeau ya bien. Obi cadeau soko pesi ye. Mama bana ko sepela nyonso. Chaque fête opeka cadeau wana. Na mon ngena no toucher ngo Est-ce que oko mema cadeau o tiana ndako? Nana cadeau na gloire à Dieu. Bien-aimé, quel est le vrai cadeau que le mari peut offrir à sa femme? Maman, ce soit qui cadeau, hein? Le ambiance na canapé, yoka ko seka. Yoka ningo bozo le bokola la nokite. Pour fête zo continuer. Ba misusu ba sœur en Christ, si bo tchaki luambo. Pour papa lela na ye luambo. Et comme une nostalgie. Mais lobby prière. Si go oya zui cadeau te. Chérie, na mina lia. Yamala kasina chaki na mesa. Mataka akuno ke ngolia so debriye yo moko. E makambo za ya kobeba. Ndaku wane zo pela moto. Mama lali avant. Mama lali avant. Moto eza komata deja. Moto eza komata makaka diaka. Bacheni radio makasi ngayoka ngo na musika. Do papa che radio makasi. Bana bakoti na ambiance mama. Bana bakoti na ambiance mama, le mama sepela. Mais bana baso sepela na place à mama. Pona nini? Mama zui cadeau te. Soit cadeau est insuffisant. Mama pauvre. Totanga passage moko o na meku ko zwawa. Soki elobini. Na Proverbe chapitre 14 verset 1er. Proverbe chapitre 14 verset 1er. Mama yo mto sili ki pozwi cadeau te yo kana no makomi onzamba lobi. Yo pe mto zwi cadeau ya muke. Moto zo pela deja na ndako.
Rappelez biso toujours non au divorce. Proverbe chapitre 14, verset 1er. La parole nous dit, la femme sage bâtit sa maison, et la femme insensée la renverse de ses propres mains. Mon frère, ma soeur, maman, balobi, une femme sage bâtit sa maison, et la femme insensée la renverse de ses propres mains. Si comme maman yo zwi cadeau te suliki siko pona nini, otatolaki mwana mbata moko soki ezalaki na poto mbelesi bakangaki yo. Siko mama okelala va mpona nini. Balobi une femme sage bâtit sa maison. Maman cause ya cadeau. Pona cadeau. Papa prometaki. Voilà. Tozoya m'appelle. Prenez un rappel, oui, allô, vous êtes bien en direct de la RTDA. Présentez-vous. Ça c'est l'appel depuis Kinshasa. Allô? Oui, tous en émission Ouais. non au divorce. Vous voulez participer à l'émission? Tous en émission, tous en direct à Radio RTDA. Question la mission Zalibo et papa, les Moussoussou. Oyoki Biente. Les deux alliés le 8 mars. Fête à ma maman. Oui. Quel cadeau oyo papa a pesi maman? Papa Fante, cadeau ni no pesi maman Nzouzi. Bon, justement, la canisse qui est en mots. La canisse qui est en mots, mais et l'eau que ça, moi, n'a pas ces cadeaux, ça poussé, ma coquille zate. La canisse qui est en mots. Il fallait la payer moi, le cadeau. Sikoyo, posons le can direct à radio, hein. Posons en direct à radio RTDA. Bato la meublé. Oui. Sikoyo nenge yo kanisaki ke opesa maman Nzouzi cadeau. Et que ozuite ma coquille zate. Est-ce que bitumbe bimi na ndavu te? En tout cas, tu me dis que tu poussé compréhension alliée entre Nal, Nanye, na maman. Donc, Ayabi, Noso, Oyo, Mobile Naye, Azali. Vraiment compréhension Azali. Mais, la Sangiga Ganzambe, merci, Nandenge a comme si nous le 8. Donc, Nzambe a battu la Bishokaka. Pour cadeau, c'est la raté. Attends les lotés, attends l'obus kuna. On peut s'aider un cadeau. Merci na réponse na yo. Vraiment, eza esengo mingi. Mais to sengi po to na émission non au divorce. Compréhension za la kitoko. Lokolo promette yeso kozwi papa bongo pesa maman Nzouzi cadeau. Oui. Non, c'est long. Non, c'est long. Ok. Siko mama siliki te, a changé ta comportement te. On a direct à la radio, monde mbezo landa yo. À toi, maman, je suis gâté, j'ai un goût dans la moussée, au gars réaction. Alors, ça, parce que le fait que c'est la mamie. Manjou. Alors, Manjou. Amen. Manjou. Ambiance, c'est ça, ouais. Nous sommes bel et bien sur RTDA Radio Télédieu et Amour. Ça, c'est première intervention, Papa Fante. Alléluia. Amen. Papa Fante m'a kiedika. Amen. Makagadiaka. Amen. Oui, Maman Nzouzi. Maman Nzouzi, la mouki, la bengue. On peut s'approcher. Ngai, dès qu'elle a une émission fils, la bengue, la zone plus venant maman, vraiment, ils allaient se mommer. Ils allaient se mommer. Malgré la difficulté, mais compréhension les allaient. Donc, il y a un l'amour de ce peu. Hier, évangéliste au gros tout là, maman, dans le 8 mars.
onayebisi déjà ke napesi kado te me nakopesa kado makanisi ezalaki me asepeli mingi koleka surtout lokola nzambe nga alamisi biso vraiment natonisi banzuzi oyo na ndenge ya le 8 mars puisque évangéliste akini soki tobundi te na ndenge lelo le 8 po ozwi kado te na ndenge napesa eloko te po nayo sikoyo nazalesenga makasi mange nazwi kado te me tozovivre na biso kaka loba makasi mama Nzuzi na ndenge monde entier ezolanda yo loba makasi naza na esengo makasi malgré nazwi nange eloko te me tozovivre kaka na ndenge namoya nzambe kaka natondi nzambe merci mpenza na ndenge tozobeni kaka natomisi nzambe voilà tobetili nzambe maboko allez tobetili ye maboko nous sommes bien sur notre émission non au divorce. Voilà première intervention et à couple. Ça c'est papa Makiedika, papa Oya Botibiso, Makakadiaka. Voilà, à participer à l'émission, nous sommes en direct. Amen. Papa Nzambe a Pambola Bino, maman Nzambe a Pambola Bino. Nzamba Zala Labino. Voilà tout ça pour émission na biso. Après émission, to bengami papa Fante. Que Dieu vous bénisse. Ok. Merci à vous autant. Merci vraiment, merci. Merci beaucoup. Bino pe lokola la coupe na bino Nzambe asungaka bino surtout miracle sala miracle naza na kondima miracle kosalema. Merci. Amen, amen. Tuyambi yango papa. Merci beaucoup. Amen. Allez, tout ça les beau. Makaka diaka. Amen, amen, amen. En tout cas, ils ont ambiance sawa. Oya bengi biso eza papa. Papa Abota, papa Augustin. Nzamba zwa lokumu. Toyoki ambiance ndenge zokende na ndaku. Papa abi apesile mama kado te. Azali na posa pese emema koki opese kado eza te. Mais bayokani na bango mama abi pe ane le sengo donc ye azwi na ye kado te mais ambiance eza na oka ndenge ezalaka na ndaku sikoyo yo mama libala kuto nano enuna na ebandi kokende na konuna mais balobi banuni te libala wana kuna discussion eza te baswani te mais bino bowana nu ba jeune bino boza nanu molingi kado lokola kado eza te na ndaku moto epeli mais yoka kuna babi moto epeli nango te ambiance eza na yoka ndenge ezalaka Nzambe azwa lokumu bana makale ekufa nango mais bana ambiance na bango donc en tout cas Nzambe apambola bango apambola pe bino boza kolanda biso na pokwa na lelo na butu na lelo papa Samba koba verset na yo penga na okoba kotanga verset après na okende na dévoiler cadeau na ngai amen ba ozelango mama ko bima na lini te yebisa ndeko abimi na lini so yebisa zonga na ba dévoiler cadeau te na ko dévoiler cadeau na nga kala mingi te voilà tozolo toza oyamba pel muso eza okota wa sikoyo mama palinga so po dévoiler cadeau na ye ngana bino Allô oui allô shalom vous êtes bien sûr émission non au divorce toza koyoka yo mama on se présenter allô tozo yoka yo oui bonsoir. Oui, shalom. Oui, shalom. Mama Sandra, kangana nu radio na yokuna. Ezo sala retour. Oui, allô. Oui, allô, on t'écoute. Oui. Bonsoir, pasteur. Bonsoir. Évangéliste Augustin, couple Samba.
Bonsoir. Bonsoir, maman. Loufidi. C'est le pasteur Esther, ici en direct de Bordeaux. Ah oui. Ah ouais, amen. Tozolanda awa non divorce en direct. Ngai sikoyo nazi nanga cadeau te lelo. Yango penga pe na bengi. Sikoyo ozwi cadeau te, obengi po funda papa, osiliki to ndenge nini? Nakofunda ye pe po papa lobi awa biso ba cadeau ezala nango mikolo nyonso, donc le 8 mars eza nango lokola pe mikolo nyonso kaka. Donc nazi na ngai cadeau te mpona mokolo ya lelo, mais mikolo nyonso ezala nango cadeau, bacado eyaka nango mikolo nyonso. Et puis donc papa lobi ke biso nde lelo fale topesa bango bacado mpo eza journée ya femme, mais bacado awa ezala nango mikolo nyonso. Mais sikoyo ndenge yo ozwi cadeau te, mutuna eza boye, ndenge yo ozwi cadeau te, sikoyo bokosuka sikoyo nini? Parce que question ezali, quel est le vrai cadeau? Maman, oui, Abenda na musika radio na ye. nayoki malamu te lobi papa. Zala na musika ya radio no po ezosala retour. Lobi papa. Sikoyo ndenge yo ozwi cadeau te, pour question ezali, quel est le vrai cadeau que le mari peut donner à sa femme? Sikoyo yo ozwi cadeau te. Ba cadeau ezalaka zala no, wana ezalaka me ya lelo. Cadeau yo ozwi te. Sikoyo bokosuka ndenge nini? Est-ce que etikali nyongo comment? Eza nango nyongo te ndenge nauti koloba lelo nazi nanga cadeau te, eza nango mpe nyongo te mpo bacado ezalaka nango deja mikolo nyonso. E vrai cadeau ezali papa alakisa ngai esengo ya kovivre, c'est-à-dire tozala na bomoko, tozala na esengo, tovivre libala eza bien kati na bomoko, kati na bolingo, donc tozala na fidélité kati na biso. Donc mpo na ngai le 8 mars ata soki nazwi na ngai cadeau te oyo papa yebi ngai échange nango eloko te, lokola émission balobi ke yo oyo azwi te aloba soki azwi mpe te, oyo mpe azwi alobaki azwi, nga nazwi na ngai te, échange mpe eloko moko te, kini ezali esengo mpe eza nango, libala eza nango bien. Nayebi te mama prophète soko oza na mutuna. Parce que question na yo apparemment eza makasi. Oui, question na ngeza makasi. Papa Samba uti otuna mama Sandra Mester toyoki réponse na ye. Alors na sepeli pe na réponse na ye. Réponse na ye mama bi azune cadeau te, azwane ba cadeau er nyonso. Donc pona mukola lelo ya azune cadeau te. Mais ambiance ezo continuer na ndenge ezalaka. Donc maman lobi cadeau ya kitoko oyo papa ko pesa ye ezalaka nango déjà mukolo se fidélité ezala, bazala na bango na esengo, bazala na bango na kimia. Nzamba pambolo mama wana eza cadeau na yo oyo uto dévoiler biso. Nzamba pambolo mingi. E mama mosusu pa azolanda biso ko epe kobenga na yebi te mama lobi azwi cadeau te. O deuxième mutu mama lobi ke azwi cadeau te. Mama nzuzi pe kuna bengi biso abi azwi ne cadeau te. Mais ambiance eza na ndako baswani na bango te, babundi na bango te, aza na coin na ye te, papa pe na coin na ye te. Mais ambiance eza nango entre mama na papa na bana baomona te ke mama siliki po papa pesi mama cadeau te. Mais ambiance continue ndenge kokaka kozala. Nzamba pambola yo, apambola couple na yo. Bokende toujours liboso. Merci pour la contribution. Merci pour la réponse au PSI. Na kombo na Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Nzamba pambola bino pe couple Samba. Amen. Amen. Tozo comme émission, zala toujours na ligne. Oyoka cadeau na ngape na ko dévoiler ngo kalate. Nazozela ngo ngape na ko ya ko ndambu. Amen, amen. Amen. Au revoir, à tout à l'heure. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Merci beaucoup.
Mama, papa, bozolanda biso. Oyebi, papa poko benga, obinga na pesi mama kado boye. Tolandi papa makedi ka bengi, aye ko ene pe na émission ekepe kitoko. Donc papa poko benga na pesi mama kado tetala nenga siliki a ofundi na oyete. Mais mama siliki po bapesi e kado te. Alors émission na biso eza kokoba, toza kokende malembe. Nzambe azwa lokumu. Alingi na tanga verset maloba na Nzambe oyo toyebaki kotanga. Kolo ayeba kosunga biso. Totangaki na 2 Rois chapitre 4. Tobandaki na verset 8. Tosukaki na verset 11e. Lelo na kotanga kobanda na verset 12e. Pe tokosuka na verset 17. Nalingi totanga na kombo na Yesu. Po makanisi na biso ebunga te. Oyo tozako kolobela. Tozolobela mwasi oyo. Tozolobela mwasi oyo. Molimbisi muke. Pona charge na biso esila te. Tozako kolobela mwasi oyo ya distinction. Mwasi oyo andimi akota mobali na ndaku. Pe mobali na ye na facilité andimi yango kaka. Ndeko mobali akoma pe koya na kolia na ndaku na bango. Akoma pe koya komela na ndaku na bango. Akoma pe kovanda na ndaku na bango. Pe makalalaka. O esalamaka na mibali ebele te bakondima kotolere loko moko ya ndenge wana. Tolobaki mama eske bakotiko pe ata 1 minute na mobali. Mutu muso otiki ka 5 minutes abebisi deja. Miso ezolakisaka na minute wana bapesa ni basignal balingani pe ka wana. Muninga mobali akutani ka lelo nenga moni kaka lati akweli ye deja. Donc maman ba muso zaka faible na côté wana. Donc batu bayeba ke mwasi intel yaka ne faible. Donc mibali nyonso baninga nyonso mibali ne bakoma ya ye pona nini? Mobali akoma kobanga kotika esoka zana ye il faut simbaka ya surveiller ka ye. Alors maman so yo za na modèle ya mama wana eza mwa pasi parce que mama oyo bako peso pe cadeau lelo melobe obebisa na yo. Po mobala opeso cadeau mais yo moko mba opesa cadeau ko batela cadeau wana bapesi yo te. Alors toza kotanga maloba na Nzambe na 2 Rois chapitre 4 tobandi na verset 12. Makomi elobi nini? Il dit à Géasi, wana nani? Élisée. Après avoir koliaka kolalaka, amoni bolamo bazo salele pa na mwana mwasi oyo. Ndeko mobali e bouleversé ye atanke mosala na Nzambe loko nini akoki kosala pa na mwasi oyo. Alors abengaki serviteur na ye Géasi. Balobi, il dit à Géasi son serviteur, appelle cette Tsunamite. Géasi l'appela et elle se présenta devant lui. Et Élisée dit à Géasi, dis-lui, voici, tu nous as montré tout cet empressement. Que peut-on faire pour toi? Faut-il parler pour toi au roi ou au chef de l'armée? Elle répondit, j'habite au milieu de mon peuple. Et il dit, que faire pour elle? Géasi répondit, mais elle n'a point de fils, et son mari est vieux. Et il dit, appelle-la. Géasi l'appela, et elle se présenta à la porte. Élisée lui dit, à cette même époque, l'année prochaine, tu embrasseras un fils. Et elle dit, non mon Seigneur, homme de Dieu, ne trompe pas ta servante. Cette femme devient enceinte et elle enfanta un fils à la même époque, l'année suivante, comme Élisée lui avait dit. Amen. Amen. Oui, c'est la parole du Seigneur. Zamba zwalokumu, touti kotanga maluba na Nzambe. Tolobaki mwasi oyo aza mwasi ya distinction. Mwasi oyo aosala bolamu, aza ko s'attendre leloko moko te. Asali bolamu, azotala bilongi ya mutu teke, esenge na pambola oyo ou bien na pambola oyo te. Tala, azosala ngo pona Élisée, mais Géasi pe a diembelaki na sima Élisée, aokota na ndako wana.
Alors soki papa wana zaki na lolenge moko ya malamu te azalaka jaloux alingai jamais kolinga mwasi na ye akotisa mibale mobimba na ndako. Donc ezoloba ke Élysée azali kotambola na Géasi. Alors Géasi pe azalaki kolia ndenge Élysée azalaki kolia. À chaque fois Élysée azalaki kolala, il y a des fois pe mbamsu Géasi azalaki kolala parce que abandaki kozala na ye. Siko tala papa oyo atikelaki mama oyo nzela akotisi mutu na ndaku na ye. Papa abandaki koteya lelo na moi nga na lobi o na mateya alobi talaka ke kota na makambo oyo. Balobi mwasi oyo azelaki eloko moko te asalaki yango c'est parce que azala libéralité wana azalaki na motema wana ya kosala bolamu. Alors Élysée mutu azaki kolia biloko etungisi ye mais mwasi oyo kaka na pete boye ayambinga azosala biso bolamu tozolia tozomela. Est-ce que nakosala nini pona mwasi oyo abengi ye atindi Géasi benga na mwasi oyo ya est-ce que tokoki kolobele te pa ina roi parce que Élysée azaki pe influence na ya tant que mosali na Nzambe ba prophète bazali kotambola bazali komema ba ainsi dit l'Éternel pene ya ba roi bazali ko collaborer na ba roi parce que bazali komemela bango ba message. Alors azali na privilège ya kosola pe na roi pour na avantage ya mwasi oyo. Alors mwasi oyo Élysée abengi ye abina koki kolobelo pa ya roi ou na koki kolobelo pa ya ba chef armé pona nini ba chef wana mamsule za bitumba pe na mboka bakoki misa mwasi wana ou bien bakoki kokanga mwasi wana mukonzi moko bakoki ko intervenir pona mwasi wana po Élysée pe ayebanaki. Alors mwasi ayebisi ye t'inquiète nazana nga na kimia parce que nazofanda na kati ya peuple na ngai. Donc mwasi wana zali na problème te alingi ne kuba lobela pa roi te po asana kati olobela nga pa roi nazana nga mwana mboka wana nazana nga étrangère te nazana nga na ba avantage nyonso oyo mwana mboka azalaka nango. Donc nasali na nga te pona zele loko moko yo pianga ou bien olobela nga pa roi ou bien olobela nga epa ya ba soda bien ba konzi. Donc nasana nga na kimia et tourmenté Élysée parce que tali bolamu mwasi azo sala mais mwasi ngo azo sala ngo kaka akotinga na ndaku na ye alukela nga problème te tolia katomelaka. Géasi nde mutu alobi te mwasi oyo azalaka na mwana te mubali ne pesi akoli mama tala mbamsu mubali no akola yango ko bokota mbali na ndaku po profita ko sala ka makambo oyo yo osalaka po mubali obalaka mubali okwaza ki mo avancer na âge yo zwa mubali ko mapoko bima nona na bato koti sila na ndaku soit disant frère en Christ ayaka ndoka na sima mobeta kana bino eloko mususu. Alors mwasi oyo malgré mobali na kolaki asalaki on intérêt te ke basa na Nzambe wana bakoma mibali na ye azalaki toujours mwasi oye azali agardaki toujours dignité na ye en tant que femme mariée mais ya salaki yango po kaka na mosali na Nzambe ayi siko eloko ya motuya. Géasi yebisi mosali na Nzambe kasa na mwana te ya yebisi ye mbula oyo koya okozwa mwana ya lobi kokosa servante na yo te esalamaki pe azwaki mwana pona koloba mama salaki sans intérêt papa pe wana asalaki yango sans intérêt. Alors papa wana amatisaki jalousie liboso te aplaçaki jalousie liboso te ya ko privé mwasi na ye po akota mutu na ndaku chambre mwasi afongoli chambre mwasi abongisi chambre tocha mwinda tocha kiti tocha biloko ya kitoko po ete mosali na Nzambe apemaka akotisi Nzambe na kati ya ndaku akotisi Nzambe alobi tala mamsozaka na libanda mekota na kati ya ndaku na nga vanda pena na kati ya ndaku na nga etango ozofanda na kati ya ndaku na nga na kolia na komela na kozala na nga à l'aise. Nzambe tango akotaka na ndaku ya mutu atali abina ndaku eloko nini ezangi kiti mutu ezangi place wana fona cha kiti eloko nini ezangi na place wana eloko mutu ezangi esengeli na cha. Alors tango Nzambe akotaki na ndaku wana lokola mobali ampeshaki yango te mobali ayebaki te ke grâce à Nzambe ekoti na ndaku mobali ayebaki te loko nini oyo ekoti na nzela ya mwasi na ndaku. Papa mwasi akoki koyela bénédiction moko boyo kimisango suite ya makambo yo osalaka na kodevoile cadeau na nga
bénédiction na yo. Oyo maman balobi, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. C'est une grâce qu'il obtient de l'Éternel. Babi, on peut hériter de ce parent, de ce père, le richesse, le maison. Mais une femme intelligente, c'est un don de l'Éternel. Okoki ko hériter vos unions, sokoki ko hériter ndeko mobali papa. Mais moi si ya mayele, moi si ya kobanga nzambe, azali kaboko uta epai na nzambe. Alors papa oyo a comprenant que moi si na ye azali kaboko uta epai na nzambe. Moi ça sengi service, moi ça sengi likambo habite sengeli natika moi sanga na liberté asala yebelo kwazako osala alongola kizua alongola loko no c'est couple wana ezaki couple moko erré, ezaki couple moko babanga kanzambe, ezaki couple moko ya bien po mobali andima nde bana mibali bakota na kata ndako wana azalaki ne loko tindaki ye po mwasi na ye akotisa batu wana etala bazwaki lipamboli na bango oyo ezalaki ya mwana basatandaka nango te ke bakobotaka bakozala na mwana. Tala eloko mwasi akotisaki na kati ya ndako. Soki mwasi amonaka Elize te ndele mwasi akukwa pe kozwa mamsu pe mwana te mamsu bango bakufa na bango pe bongo me nzambe na nzela na mwasi ya mayele mwasi akobanga nzambe ayoki mungongo na nzambe asaleli yango. Combien de fois yokaka mungongo na nzambe osalela kango te? Combien de fois nzambe alingaka visiter ndako na yo a visita kangote po mobali no zueleki po yo makambu mabeleki moye nzamba kota na kata ndaku na yo ezate. Papa Samba ufungulila kibisolo kwa mutuya na ebite soko lingo fungulela susu eloko mususu na place wana avanga na kota malembe na dévoiler o ezali cadeau nanga parce que RKI bandeko bazose la cadeau nangai na lingi na dévoiler yango na kombo na Yesu. Papa Samba malobe pai na yo sokoza na likamba koloba na ngongo yo loba na biso epambola biso parce que mama we andimaki akotisa papa wana na kata ndako akotisi mosai na nzambe mais papa wana zaki à l'aise ay mwasi nanga ausala mabe moko te mwasi nanga na yebi ye mwasi nanga na yebi yo mibali mso banga mwasi nanga na yebi ye na mabe wana zalaka te mwasi msupa binga mubali nanga na yebi ye na mabe wana azalaka te. Est-ce que papa mama koko melolo mbondo? Est-ce que mama papa mama koko mama papa koko melolo mbondo? Po yo so batiki yo 10 minutes au sale action papa batiki yo 10 minutes au sale action na mona mutu bake na fete alinga bina na yo ye na mwasi na yo. Pourquoi moko sala ke change abatu boyebani te ata boza baninga okoki kozwa mwasi na yo to pesa ya bina na mubali ya muninga okozwa mubali na yo to pesa ya bina na mwasi soki ndenge no o asa muninga na nga to bina te mubali za ya mutu moko komo ko bina kabina na batu yo zano boza mwasi na mubali te mutu mtoko yo kaka sola nzoto mwasi na yo esili makambo ebandeli wana bazo solo la pendenge bazo bina elekeli pe kaka wana. Sikoyo papa nani amemi mwasi na mabe papa abia bano boya memanga na fete ngapena linga mamba ba fete te donc pona ko lobeloko po ninga mingi ko pe ko bebisela yo vi. Papa Samba mama kotisi mwasi na ndaba papa na ndaku bacheli bango chambre bazolia bazomela bazolala sembolela biso mwa muke na kota malembe na dévoiler secret danga dans le monsieur na biso poza sa nzambe elekeli ka boy. Amen. Oui, mais bien aimé, Mama profita ma pambola yo pour au déportiquer passage oyo. Ezamo tuya cause à la femme sage. Ezama bemin cause à la femme insensée. Surtout moni même na makomi Job na moi sinaye. Moi ça Job en a côté le roman ma bé. Na kati foyer mais azalaki enseigné pas ya mobali na ye ta mobali abi que non oza ko agir comme une femme insensée. Cela veut dire elle n'était pas une femme insensée, elle connaissait la loi de Dieu. Mais suite il y a bilo comme qui je pense que yanga me mona ninga cadeau yanga badonga aba yo nzama pe o cadeau nini cadeau yango nzama pe shio finga no ka nzamba ngo kufa na yo ka wana cadeau te abi o cadeau o yango nzamba pe shio. Bien aimé,
cette femme, il y a distinction. Selon la parole de Dieu, vraiment, elle a raisonné très bien. À côté de Bonzambe, Nanda Kunabango, une maison qui était déjà construite avec ma chambre en ango. Mais abiba tatu chambre mususu na kati ndako. Pona mosali na Nzambe. Abengi présence en Nzambe na kati ya ndako na bango. Awutine libanda na se ya nzete. Abi kozela libanda te. Mon frère, ma soeur, yom toza fiancé. Loba na papa na bote marasu na pointe. Po akopeso kado malonga te. Loba ne ma lelo ko soki moko balanga. Yaka kepa na biso. Bien aimé. Nga ekomelanga. Le jour que Dieu m'avait fait grâce, il y a beaucoup de maman prophétesse. À l'époque, quand elle a na catholique, ndeko yaya. Alobi nanga ngai na kambaka nanga. Soki omoni ki oza sérieux ya kokota kapa na biso. Soki oza sérieux kota ka epa na biso. Nga na kwe na kotelema te. Siko na lupanga ngo pe ya na bango toyebana ki bien tozo solola. Mes frères et sœurs, na siniaki na comme kokote pa na bango. Jusqu'à ce que son grand frère, que son âme repose en paix, babi oyo eza makambo ya ba camarade te. Pona nini na tchaki sérieux nanga en place. Malgré à l'époque kombo ezalaka nango mususu, mais na tchaka ki sérieux nanga en place na sokota na lupango. Suka nango ba natalaka convoqué et pas ya grand frère na ye. Ba posanga question tozomo na bino mibale toni to yeba mais ba yambanga pe bien na lia na ngape mais ba tangi na poser la réponse ndenge tozomo na bino mibale awa loba na biso vérité eza nini na yanola kimbala moko na kena gauche à droite te si Dieu levé les deux familles ba kovanda. Ils ont compris baza mayele ba comprendre non et ça likambo ba camarade mais ils ont kende na rythme mususu. Alors ce mec qui pas kende ko somo bale na ye batiki na nzala kota karanga olela kende na balabala. Mais bien aimé depuis 90 ti lelo na ndenge na sala première pas na kangilu pam na ko bala mwasi na ngai. Donc na yokaki oya lobaki nanga. Ma sœur, mon frère, vous allez nous fiancé. Botika na banzela ya quoi pas peur cadeau bien te. Obi ke lelo mingi basu ba cadeau mabe. Papa na maman lelo ba ko betama. Lelo bitumbeza na banda ko pona nini? Mwana kuna zui cadeau mabe. Bozela kaka 2 mois cadeau ne ko monana. Le 8, donc cadeau donc comme on a le 8 mars. Banana comme on a le 8 mars. Ba cadeau na bazui lelo le 8 mars. Parce que dans la maman Sandra te yaki. Alobi e komi pena bana e continue pena je bana. E comme on a bana mike. Oh le 8 mars balati ba pani. OK ba pani wana ake ko cadeau quelque part. Ake ko cadeau quelque part. Voilà bien aimé. Mama oyo akoti bonzambe na kati ya ndako. Akoti bonzambe na kati ya ndako. Alongo leo na libanda na sanzeta baoba. Alongo leo na salon mbala moko na chambre. Bien aimé. Soko si bonzambe olongo leo na salon na corps. Au côté na cœur na yo, quelque chose est passé. Soko zi Yesu, nengo tchake na balabala. Au faire doubler mbala moko ti na chambre na cœur na yo, quelque chose passera na vie na yo na ndako na foyer na yo.
Mais ceux qui ont dit qui est kaka libanda, ils ont mabe mingi. Voilà, ils ont maté à mounene bien aimé. Ils ont maté à mounene. Et le ko maman salaki, ya kota Yesu, Moussa na nzambe na chambre. Azo lia, aza ko se reposer. Mais nga problème na ngai. Pour la nini papa salaki lâche, tina niveau. Pour le lope ba papa ebele ba ndimala ba okaka te. Obengi papa samba boso na bemba na salizuwa. Alléluia. Yo kaka na papa samba, chaque fois téléphone. Appelle ça nini. Obenga papa samba boy, mobile na siliki. Voilà. Maman prof. Ya yo message, ya yo parole. Tozo kende malembe ngai kala te na ko dévoiler o ezali cadeau na nga secret ya cadeau na ngai. Mama, papa, yo kanga yawa. Makomi na nzambe lobi na biso na Proverbe chapitre 31. Tozi verset 10 na 11. Makomi lobi na biso nini? Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que le perle. Ana valeur que le perle. Azana valeur que le chaînette en or. Azana valeur que le sapato a kitoko. Suki eloko nini ya kitoko. Babi mwasi oyo. Aza femme vertueuse. Oyo azuye. Ana plus de valeur. Balobi, le cœur de son mari a confiance en elle. Tala eloko poussa ki papa oyo akende kondima mwasi na ye akotisa mobali na kati ya ndaku na ye eloko aliboso yango wana. Mama balobi, le cœur de son mari a confiance en elle et les produits ne lui feront pas défaut. Mwasi oyo mobali ne alaki na confiance na ye. Aebike ata mwasi na ngai akotisi na ye bana mibali na kati ya ndaku akosala ke lokote po na yebi oyo mwasi na nga azali. Na pesi bino témoignage. Papa Samba tikanga na maboko ya pasteur. Oui, ba pasteur nyonso baza na bango bien te. Mususu azane bien mais mususu pas azane bien te. Mais Papa Samba zotikange pa na mutu ayebi oyo nga nazali. Azalaki na confiance na nga ke mwasi na ngai akosala mabe moko te. Mwasi na nga kokoma na niveau te asala mabe. Donc balobi awa le cœur de son mari azana confiance ya mwasi na ye. Alors maman o baza kopesa confiance eza oyo aza na voleur. Mwasi yo maman yo za na valeur te. Maman yo mobala ko pesa confiance te. Pona biloko mike kutu ya pamba bapesaka yo obebisaka. Basimbisi yo mbongo mko ba osenga ngo se sila. Mutu abongo bazosenga ozoza na posa mbala pesa yo cadeau. Cadeau nini ya kitoko oyo mobala ko offrir mwasi na ye. Ya liboso nazo kende na dévoiler. Mais na pesi exemple ya mama oyo mobali na ye motema nezalaki na confiance et pas na mwasi na ye bike mwasi na nga za lokola basi nyonso te. Mwasi na nga kosala nga mabe te. Na pesi biso exemple na bina tikala 11 ans batu bi banda ko ya babala nga. Mais na boya pourquoi nazana oya ngai na kosala buzoba te. Papa Samba pa ya awa na mboka. Mboka oya fanda, eza mboka makambo ebele, ozana mukanda te, lingana yo mwasi, aopeso mukanda, mutu kuta pesa mobali na nga mwasi, ayeye moko na kisasa zo ebisa nga mobali no penda za mobali poto meka to sale boye me ba meka, azo bateke mobali na nga sa yebisa kinga ike, ezande entel, azo pesa nga mwasi. Mobile nanga bombela nge lokote. Donc makambo nyonso elekaka. O mutu alobine boye. Mutu akoselinga makamba otangela nga mutu ango alobitala entela lobaki boye pona yo. Donc pona kolobake motema ya mobile eza na confiance ya mwasi na ye. Ayebi ke mwasi oyo ata na tiki ye 10 minutes na mutu. Na tiki ye 1 an, 2 ans ou 3 ans. Akosala mabete parce que aza mwasi lokola basi nyonso
te. Tala oyo ezali ya motuya oyo mwasi oyo azalaki oyo etindaki mobali na ye andima mobali mosusu akota na kata ndaku aliaka pe alalaka. Alors maman ozolandanga eske mobali na yo azaka na confiance na yo akoki kotikelo pe ndaku akoki kotikelo po sala likambo boye. Tala mba mosusu ozangi kado ozangaka kado parce que bazaka na confiance na yo te. Confiance ango ole uta yo moko koki ko créer ke mobali na yo pe azala na confiance na yo. Mais mamsusu yo approuvaka te epai na mobali na yo ke mobali akoki kotia yo confiance. Mama bakoki kotika yo pe bongo pe osali eloko te. Bakoki pe kopesa yo mbongo olongoli te. Balobaki mbongo mama bokilo ndenge bapesaki yo yango okopesela yango pe ndengwana u okokata batikela yo liberté yo nde muto banopesa mbongo mobali azwi mbongo na oya yo na ye bosangisi u mobali mutasalaka pesi yo mbongo. Eske otindela mama na yo na mama bokilo na yo ndenge moko ndenge okopesa epa na yo eza ndenge okopesa epa na famille ya mobali na yo u kote na yo lekisaka kote kuna bazwaka muke. Donc mobali no bakosala na confiance na yo. Tala oyo nzambe azolobela biso na nzela na émission oyo non au divorce. Ba divorce mususu eya parce que moi si comportement za mabe mobali mo acho confiance ezate atika ki ona muningo bimi atika ki ona boye o dribble atika ki ona apesa ki mbongo olie asala ki bolamu obebisi apesa yo bakado merci ezalaka te asala ko bolamu ondimaka te basombelo liputo ndimaka te eloko nyonso bapesa ko ezalaka kaka mabe ondimaka kutu te ke mobali wana asalaka malamu mpo na yo. Alors mobali ndenge wana koki kotia oka confiance eza lebela batu mabale ekufa na oka ndenge wana parce que eloko moka muke kaka se présenter na foyer libala pe ekei malembe ekufi. Mama nazosilisa émission oyo pona koloba boye toza kozwa yoka kado na ngai sikoyo nalingi na dévoiler yango ozeli yango mingi tokomi pena 0R nzamba lingaki tokoma ta 0R oyo tokomi penza 0R. Ah la R na biso émission ya présence